Mamma mia. Allora, mia moglie, ti sono qui. Ma con noi, stai. Andiamo prima, compagno. Merci Ming. Na tombo le kiti ya nzambe penza. Bokonzi na ye, e tombo ama penza. Ya solo solo penza. Polo vroma nongonizi biso soni. E pa ya dedeline. Tokobi vroma, ya solo tokobo moko na dedeline. Nga na za kumutu ya Paul. Sekem na biso Paul. Nga na za ni troase Paul. Moko nukona kufa. Ya makasi vroma, ya bagona dedeline. Dedeline tout d'abord. Apesa makasi. Mitano. Dedeline pardon alini misanga. Bala mitano dejo pesi biso nano. Nazana esengo. Merci Ming. Na tombo le kiti ya nzambe penza. Bokonzi na ye, e tombo ama penza. Ya solo solo penza. Polo vroma nongonizi biso soni. E pa ya dedeline. Tokobi vroma, ya solo tokobo moko na dedeline. Nga na za kulutu ya Paul. Cinquième na biso Paul. Nga na za ni troisième pa ya Paul. Me moko na kati lokola kufa na koma. Donc, na ki quatrième pa ya Paul. Moko lokola kufa na koma troisième. Ya ni biso za na Londres. Ya mi bale na Londres. Ngai troisième na bango ndenga yeyo dedeline Paul ndenga zawana uzwa kata ya kumema epe na mkomolela za iki nama na memaye na memaye sikole lo mtu umema kubala esa linga kitoko makasi mote maranite pasuka ka na kukwande te eba merci beaucoup makasi na makasi vraiment na temsebe sebe makasi bebe Paul kwa bali Paul.